Bokozi ebombani na liwa. Ezali lite na kokamwa. Boyebi nazali mo lakisi. Tango bosolo la kampo na likambo o na liwa. Toko kiko mimtu na liwa ezali nini. Ndimbola mboko kaka boko kiko zwampo na liwa. Ezali ndimbola na mabe. Liwa ezali kozanga na bomoi. Bomo ezali nde nini. Bomo ezali loko moko ekofite. Engwana. Boko kiso loko lobate. Boke seni ezali nini. Soki boke ina bitonga moko na nzoto mpe botali yango moko ezali na bomoi. Oyo esili kokufa ezali na solo na bitonga moko ezali na biloko nyonso na kati na nyonso mpe ekokani nyonso. Kaka likambo moko nde ekeseni yango ezali liwa. Pe boke seni ezali oyo ete ezali likambo moko oyo moto na boyebi atikala kolimbola te. Ekoki kosalama ete baumelisa bomoi mpe bazongisa yango na nsima. Kasi etikala kozala ata mokete komona mowei azongisami na bomoi. Soki akufi esili akufi. Na yango yawe nzambe asalaki moto na mputulu na mokili mpe atemaki kazi na nzolo na ye mpe na bomoi mpe moto akomaki moto na bomoi. Genèse chapitre 2 verset 7. Boni yango nde alobi wana te? Te, alobi bongo te. Alobi mpe moto akomaki molimo na bomoi. Na ndenge mosusu, soki totali makomi oyo, tozali na biteni mibale. Ezalaki na mputulu na mabele oyo ezali eloko na kosimba eloko na komona na miso oyo na kati na yango ezangi bomoi. Mpe apemaki na zolo na ye mpema na bomoi. Apesaki ye bomoi. Apesi ye eloko moko oyo ekomisaka mowei moto na bomoi. Mpe abiangi ye molimo na bomoi. Na bongo na ndenge mosusu bosangani na mputulu. Mpe na mabele elongo na mpema na bomoi epesi molimo. Na bomoi. Yango nde lisolo na bomoi. Sikoyo mpema na bomoi. Boni ezali eteni na bomoi yango moko. To ezali eloko mosusu ezali na mokili mosusu. Ezali koyenga yenga. Na zinga zinga mpe ezali eteni na mayeli na bomoi. To ezali kaka ruwak moto kopolisama. Eloko oyo ezali kosala ete eloko mosusu ezali na bomoi. Yango nde motuna na tina monene. Sikoyo, Biblia elobi ete bakozwa molimo na bomoi te ntango bosangani oyo esalamaka nde bokomaka molimo na bomoi. Bongo mpema na shama, mpema molimo, pema na moto, molito molimo na moto, na solo iloba. Liloba oyo mpema ezwamaka mingi na kokangama na molimo, ruak molimo, kino ekomi ete mpema oyo azali eloko moko akomisaka na bomoi. Ezali eloko moko ekomisaka na bomoi. Sikoyo mpema soki bokanisi likambo oyo na maloba na boyebi, ezali kokabolama na mopepe mpe kokabolama na mopepe na makambo na boyebi tobiangi yango. Metabolisme eloko moko ezali koleka na kati na nzoto wana ete moto moko te akoki kobimisa lisusu ntango metabolisme esili kolimwa. Moto moko te na boyebi akoki kozalisa bomoi. Akoki kosangisa biloko nyonso elongo kasi akoki kozalisa bomoi te. Bongo mpema oyo metabolisme oyo ezali likambo moko euti na Nzambe. Eloko nyonso epemaka ezali solo yango nde elingi koloba mpe liloba oyo molimo kuna ruak molimo mopepe mpema molimo mpema mopepe molendela makasi oyo ekomisaka yo na bomoi. Metabolisme oyo ruak oyo molimo oyo mpema oyo mopepe oyo na bongo mopepe oyo ezali eloko na bomoi to moto ntango basangisi ye na mpema akomi eloko na bomoi.
na bongo mosala wana elobi akomi molimo na bomoi. Alobi ete akomi molimo na bomoi. Nefesh molimo, bomoi, moto, molimo, ekelamu, nzoto yango moko, yo moko, okomi yo. Yango nde linkoloba, ezali na bandimbola oyo ebimi mbala moko na boyokani na maloba na ndinga na Hebreu. Bongo ntango ozali na bomoi, wana ozali nefesh na bomoi. Ozali nefesh, ozali molimo na bomoi. Ozali moto, ozali batomi balete, ozali moto moko. Yawe nzambe alakaki moto ete yo kwa kikoli ya mbuma na nzete nyoso na elanga nde mbuma na nzete na kwa yeba malamu mpe mabe okwa kikoli ya te zambi mokolo okolia yango okokufa solo. Genèse 2:16-17 siko wana ilingi koloba nini? Boni makomi oye ilingi koloba ete mokolo bokoli ya mbuma boko kabwana mpe boko kende ko umela seko na lipata na sika loko na milimo na bino. To elingi koloba ete nyonso mibale bako kabwana nefesh eko opola lisusu na eloko mpenza mbe ako zwaruwak na ye bomoi na ye molimo na ye oyo apesio oyo ekomisio na bomoi ako zwayango ezongi na ye siko e nini ekotikala putulu ezali likambo na ntina monene mpona biso tososola likambo oyo yango nde biblia elobi na solo. Kasi diabolo alobi likambo mosusu lokuta na diabolo bino bokokufa solo te. Genèse 3:4 bongo nzambe alobi na yo na solo nini? Okokufa. Mpe kokufa elingi koloba kozala na bomoi te. Solo to lokuta iyo. Kasi diabolo alobi te okokufa te elingi koloba ete okozala na bomoi. Nzoka na mokili lelo tozali kondima nini? Ete okufi to endimami ete okoumela seko. Soki ozalaki moto mabe okokende na esika na moto, soki ozalaki moto malamu okokende na esika na malamu. Boyebi oyo bato bazali konima bongo na ndenge mosusu ezali bongo mabe te bomoni mpo ete ezali kaka na kobwaka nzoto oyo. Kasi nazali koumela kaka bongo likambo ezali nini? Likambo ezali nini? Nazali koumela seko ata bongo. Kasi nzambe alobi okokufa. Diabolo alobi okokufa te. Boye moko na bango mibale azali kokosa mosusu azali koloba solo. Romains 6:23 lifuti na masumu nde liwa liwa po ete nzambe ayebi ete na mokolo bokole yango miso na bino ekofungwama mpe bino bokozala pela moko na nzambe. Kitoko lisusu koleka boye diabolo alaki ete soki okufi to soki olie mbuma okokufa te okozwa bomoi na seko mpe okokoma moto monene mpe kitoko mpe monene lokola nzambe. Yango nde na solo likambo mpe mangomba ebele na losambo manyimaka yango na solo. Soki bokeli na hinduisme wana okokufa te okozala kaka na mokili na molimo mpe okozonga lisusu mpe okokoma malamu mpe malamu mpe malamu mpe okopangusa na karma bomoi na yo na kala nde na suka okokoma na lolenge na bonzambe mpe okomi nzambe moko na bomoi. Solo te bongo okomi moto monene mpe malamu koleka. Motuna na ngai ezalaka kaka oyo mpona nini? Mpona nini lolenge na boumeli ekomi mabe koleka mabe kaka mabe soki balongoli bomoi na bango na kala na milio na mbula oyo nyonso mpe bakomi malamu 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 bazali kosalela yango mosala malamu te? Boni basalaka yango na kanisa ete basalelaka yango mosala kitoko te? Boye miso na bino mikofungwama mpe bino bokozala pela moko na nzambe koyeba malamu mpe na mabe. Genèse 3:5 bongo diabolo alobi likambo moko mpe lelo bato nyonso bandimi lokuta na esika na kondima oyo nzambe alobi. Bino bouti na tata na bino satana mpe mokano na bino ezali ete bosala mposa na tata na bino ye mobomi na bato longwa na ebandeli atelemi kati na solo tempo ete solo ezala kati na ye te.
wana ekosolola kaye lokota azali kosolola makambo na ye moko mpo ete azali mobuki na lokota mpe tata na yango Jean 8:44 na bongo Biblia Elie monoko te mpo na kolakisa oyo azali koloba solo azalaki na Eden ezalaki na Eden Nzambe alobi bokokufa elingi koloba soki bomoi eteli na bomoi salami na mputulu na mabele mpe na molimo ruak mpema pole na bomoi mosala na mbongwana Nzambe azwi yango wana otiki kozala okufi mbala moko ozali kaka mputulu diabolo alobi tete okozala kaka na bomoi okotika la kokufa te na solo okozala lokola Nzambe ngai nazali Nzambe na Abraham mpe Nzambe na Isaac mpe Nzambe na Jacob azali Nzambe na bakufi te kasi na bango na bomoi Matthieu 22:32 totanga mosusu Mark 12:27 ye Nzambe na bakufi te kasi na bato na bomoi bino bozali kobunga mingi azali Nzambe na bakufi te Luc 20:38 kasi na bato na bomoi mpo ete mpo na ye bato nyonso bazali na bomoi sikoyo likambo oyo ezali na kokamwa soki Nzambe alobi ete azali Nzambe na bato na bomoi sikoyo atangi kutu na bankombo misusu Abraham Isaac pe Jacob boni bazali na bomoi to bakufa bakufa kasi Nzambe azwi bango lokola bato na bomoi boni wana elingi koloba ete bazali na bomoi lokola bato na molimo sikoyo to elingi koloba ete kati na Kristo bazali na bomoi kati na Kristo bomoi na seko ezali mpo na bango kasi likambo ezali tango nini bomoi ekopesamela bango eyano oyo Biblia epesaka kaka ezali na lisekwa Biblia eteyaka liwa kasi soki ozali kati na Kristo lisekwa na bomoi na seko mangomba misusu bateyaka ete ntango moto akufaka azwaka mbala moko bomoi na seko mpe azalaka lokola molimo na koumela seko lokola molimo bamosusu bateyaka ete ntango moko moto asekwaka molimo ezongaka na kati na nzoto akokita mpe akomata lokola nzoto bongo ndenge nini bakoumela nsima lokola nzoto na sika mpe ntango moko wana kaka bazali koumela lokola molimo kasi bakufaka te ezali koyokana te na litere na Biblia kasi likanisi na mozindo ezali ete Nzambe azali kotala baoyo bakufi kati na Kristo te lokola bakufi azali kozwa bango lokola bato na bomoi mpo ete kati na ye bazali na bomoi sikoyo Osiris Nzambe na bakufi Osiris asambelamaki lokola Nzambe na bomoi te kasi lokola Nzambe na bakufi na solo likambo na monene koleka oyo ekoki kokomela yo ezali na kokufa mpo ete wana esilaki yo kokufa ozalaki na Osiris mpe Osiris nde ye apesaki mapamboli na libela boye Osiris azalaki Nzambe na bakufi na kotelemela Yesu Kristo Nzambe na bomoi Tutmosis 3 akangamisami na mokonzi na infer na lifelo amdwat ye nde akomi mibeko oyo kondima na banyostik efandisami mobimba na losambo na Osiris oyo tosilaki komona butu oyo eleki na molai efandisami na Nzambe na bakufi bongo bazalaki na banzambe mibale na ntango na kala Yawe Nzambe na bomoi Yesu Kristo Yawe mobikisi yango nde elingi koloba ye nde Nzambe na bato na bomoi mpe bokoki kozwa bomoi bobele kati na Kristo mpo ete bobele kati na Kristo na moto mosusu te bomoi ezali kasi Osiris azalaki Nzambe na bakufi na bongo Nzambe na bakufi azalaki na solo Nzambe oyo afandisi makanisi kaka na liwa na esika na bomoi mpe losambo na bakufi ezalaki sambela oyo epesamaki na Osiris bongo na lolenge na sambela oyo bazalaki na banzambe ebele mpe Osiris azalaki
moko na bango ya zaraki komeka yo na emekelo mpona koyeba soki wa zaraki malamu boye yende lisusu wa zaraki mosambisi sikoyo na sambela na biblia nani azali mosambisi esambisi elonyoso epesami na nani epesami na yesu yesu nde mosambisi azali nzambe na bato na bomoi na bongo yesu alobi soki bozali kati na ngai bokobanga eloko te nazali mosambisi nazali molobeli nazali nyonso kati na moko osiris nde azali komeka bizaleli na yo mpona koyeba soki misala na yo malamu mikolonga misala na yo na mabe soki misala na yo na malamu mileki misala na mabe na yo wana okei na esika malamu soki misala mabe na yo mileki oyo na malamu wana okei na esika na mabe bongo liteya na esika mabe na mopanzi moko mpe esika malamu na mopanzi mosusu efandisami na losambo ezwami na losambo na Osiris ebongi tokokanisa nyonso mibale na tokokanisa yango nyonso mibale na boyekebi nyonso na bongo bateyaki ete Anubis na ndakisa nzambe oyo akokani na mbwa azali lolenge mosusu na Osiris nzambe na bakufi mpe ntango moto azalaki soki moto akufi yende azalaki kozwa yo na kosala likambo moko oyo ezalaki kosalama na mopanzi mosusu kuna bongo soki farao moko akufi bazalaki koboma libota na ye mobimba basali na ye bazalaki kokufa elongo na ye bazalaki kokufa bongo na esengo mpo ete bazalaki kokende na esika mosusu mpo na kosalisa na nguya makasi koleka ndenge bazalaki kosala liboso te bongo bazalaki kobanga te lelo tozali na mangomba ebele wapi bato babongami mpo na kosala makambo nyonso mpo na kokota na lolenge wana na esengo ata kopanzana kaka mpo na kokoma na lolenge wana na esengo bazangi boyebi na mateya na biblia mpo na likambo oyo soki te bakokaki kosala bozoba wana te bongo nsima na liwa bateyaki ete bomoi ezali kokoba ndenge ezali lelo na kozanga mikumba mpe bokoumelela mapata na esengo sikoyo awa losamo mpe koloba na bakufi epekisami na biblia Deuteronome 18:10 elobi moto akozwa makati na bino te oyo akozikisa mwana mobali na ye to mwana mwasi na ye lokola mbeka sikoyo mangomba na lelo lisusu bazikisaka to bazikisaka te iyo na solo basalaka yango bokende na est kaka na moyen orient tokoloba nini mpo na mangomba na biso na mokili na biso tokoloba nini mpo na mangomba na occident boni oyebi ete na lolenge na kotangisa na bakompani minene lelo kotambola likolo na moto ekomi likambo na mikolo nyonso ndenge bokomi na balakisi na milimo na nouvel age baoyo bazali komema bino kuna mpona kozwa mosala kitoko na mokili na makambo bazali kolekisa bino na moto na kozala kaka wana mpe bozali kolonga bobangi oyo ezali likambo moko nzambe apekisi to moto na zonga to moto na kotala minzoto mpo na kosakola liboso to moto na kosala nkisi mpo na kosakola liboso to nganga na kisi ezali mosala monene soki ozali Harry Potter to baninga na ye mikolo oyo bongo te kozala ndoki mwasi to ndoki mobali to molengoli to moto na kobianga milimo to nganga na soloka to moto na kosolola na bakufi moto moko azali kosolola na bakufi mpo ete bato nyonso na kosala makambo oyo bazali mbindo na miso na yawe mpe yawe nzambe na yo azali kobimisa bango liboso na yo na ntina na misala na mbindo oyo Deuteronome 18:10-12 wa sikoyo soki moto azalaki kokumisa makasi mpe na molimo boye mpe azalaki pene na nzambe boye mpe na esengo soki azali kokufa mpo na nini nzambe alobi ete okoki kosolola na moko na bango te to kosolola na mokili na milimo na mopanzi mosusu kuna mpo na nini ondimami te ozala ndoki mpo na nini ondimami te ozala makambo oyo mpo na nini te mpo ete soki okufi okufi bongo nani azali kosalela eteni na bomoi ntango okufi solo nani wana ezali nde satana ezali nde satana moto na lokuta mpe bademo bongo soki obeleli bankombo na bato oyo bakufa ozali kobianga oyo kasi milimo na kufa te ozali kobianga milimo na bademo ezali mpasi te mpo na bango kozwa elongi na baoyo bakufa kala moto nyonso azalaki kosolola na moto akufa na to lilita azalaki mbindo mpe akokaki kosambela na tempelo te
Siko wale ningite koloba ete soki okufi na libota boko kiko kunda ete boko iko bako iko kunda yote mpo basala iko kunda bakufi bakunda ki Abraham bakunda ki Isaac bakunda ki Jacob bamemaki mikuwa na Joseph na mboka na elaka yango etali likambo na kokunda bakufi te to likambo na bongo to na kofuta mpona lokumu na suka na moto oyo akufi to mpona kolakisa bwale na ba oyo bazali koleka yango etali likambo na losambo ezali likambo na losambo boye nzambe akaboli lolenge na losambo oyo etali bakufi mosika koleka etando ekaboli est na ouest na lolenge na losambo na ye ntembe ekokaki kozala ata mokete mpona losambo na bakufi na ndenge nyonso ezala na ndenge nini esengaka ekabolama bongo nzambe alobi moto moko te akoya na tempelo mpe kosambela bakufi wana elingi te koloba ete bokoki kokunda moto akufi te nalobi bongo te alobi mpona losambo soko nani amemi moto abomami na mopanga kuna na mokili polele to ebembe na moto to mokuwa na moto to lilita ye akozala mbindo mikolo sambo nombre 19:16 bongo okoki kokende na malita te mpona nini ezalaki bongo mpona nini nzambe asalaki bokabwani wana monene po ete kipakano endimaka losambo na bato na kala na afrika esika wapi nauti mangomba nyonso minene na losambo mafandisami mazwami na losambo na bakufi bato na kala nde bato nyonso bazali kosambela kristo azwami mpe na kati eglize katolike ezalaka makasi na makambo oyo mpo ete eglize katolike eteyaka losambo na bato na kala mosanto boye mosanto boye mosanto boye mosanto boye mpe mosusu monzoto ata azali nani moto nyonso ata azali nani mpe bokolekela na mosanto mpona kokende epai na nzambe sikoyo na nsambele na bato na afrika bokolekela na zele na bato na kala mpona kokende epai na nzambe na nsambele na baindien na nsambele na bato na motane na inde bazali kosala kaka ndenge moko ezwami na kipakano yango nde nyonso bayebi bongo nzambe azalisi bokeseni polele mpe alobi boyoka losambo na bato na kala ezali te na solo nalingi te bozala na makambo wana bokoki kosolola na bango te na bato oyo bakufa mpe kokanisa ete bazali na bomoi na nkombo na bino mpo ete bakufi mokufi azali mokufi yawe alobelaki moïse ete solola na banganga bana na aron mpe lobela bango ete moto moko na bango te akomi bebisa na ntina na bakufi kati na bato na ye levitique 21:1 bokeseni monene mpenza polele polele mpenza kasi bato na mokili lelo bandimaka te liwana mokufi bandimaka lokuta oyo diabolo alobi bandimaka ete bomoi ekobaka nsima na liwa bamosusu na esengo bongo nde bokosolola na bango biblia elobi moko te na kati na bango moko te na kati na bango kosolola na moko na bango ekokani na kindoki ekokani na kindoki sikoyo tokotala nanu na bakatedrale na mokili na lelo bakatedrale nyonso na mokili lelo etongami na bisika na losambo na bapakano na kala katedrale ata moko te ekoki kozanga bakufi to malita oyo ezangi yango ezali katedrale te katedrale ezali na solo ebombelo na nzoto na bakufi ezali nkunda nzambe alobi bokokende na malita na bakufi te wana boyei kosambela ye bokotikala mosika na tempelo mikolo nsambo okoki kopesa mposa na yo ezali malamu kasi kokota na tempelo na ngai te natie bokabwani kasi na kipakano na nzambe na bato na bato na bomoi nazali nzambe na bato bakufi te nazali nzambe na bato na bomoi bozala mosika na likambo oyo nazali nzambe bosambela ngai bosambela te na mikuwa na moto akufi na bongo bakatedrale ezali kaka esika moko na losambo na bapakano te bakatedrale minene nyonso na mokili notre dame saint paul moko na moko na yango bakatedrale nyonso etongami na bisika na losambo na bapakano na kala nyonso etongamaki na solo ndenge moko lokola na nsambela na badruide bozalaki na momesano na kozwa nzela na mabanga makonzi minene na mabanga oyo ezalaki komema na cercle na katikati na wapi libanga moko
ezalaki na katikati, ezalaki cercle na elembo na elembo na kati, elembo na kala na nzoto na moto na kipakano na moto na moto na moto na kipakano na bosangani kati na banzambe mibale mwasi na mobali mpe bopanzani na bomoi na nzela na mululu na kobota ezali solo koyokana te. Ba katedrale na kala etongami lelo na lolenge moko makonzi oyo bomoni makonzi milai na kala bozali bozali kaka na momesa na kozala na lopango enzingi na nsima elongo na libanga na katikati ndenge sambela na badruide ezalaki mpe na ba katedrale ebele lelo ezali na yango. Bongo soki botali nzela bolandi mpona kokoma na cercle na nzela makonzi minene na mipanzi elakisi nzela na moi yango etongami ndenge wana lokola mpe ekokamba bino bozali kotambola na kati na kobotama nto moko na bango azalaki mpe wana ezali bino kotambola wana bozali kotambola likolo na nzoto na bakufi ebyangami necromancy esalami na ntango na nsambela na ba druide ezali necromancy esalami na ntango na nsambela na ba druide na solo bondimami te koloba misana nyonso na bisika nyonso na mangomba oyo na losambo ezangi mikuwa na monsanto moko oyo akufa likolo na etumbelo esengami bozala na mokuwa moko mpo ete na nzela na mikuwa na mokufi to eteni moko na ye ezala eteni na nini ezala eteni ni bokoki nde kokoma epai na nzambe. Wow, ezali likambo moko nzambe apekisi na motema moko kasi yango nde ezali kosala malelo. Bongo na sambela na badruide ezalaki nde wana bozalaki na nzela na libanga oyo enzingi na ntango na kala oyo bazalaki kosalela lokola nzela elekeli mabanga na mipanzi nyonso mpe bazalaki kozipa yango likolo na mipanzi bazalaki kotia ngengele liboso wana ezalaki katedrale etongami mpe ezwami na losambo na badruide na bato na kala na bakufa. Botala badruide na mikolo oyo mpe bokomona ete balati malamu lokola bamamelo likambo na ntina na bongo botala moko na bakatedrale minene na Europe mpe bokomona awa ete ezali na moko na mapango enzingi yango lelo esalami na mopanzi mpe ntango bokotambola wana bokomona malita mpe bokomona bisika na kala na kati na bakatedrale bokozala na bitika na bato oyo bakoyeba te oyo bokoyeba te bakonzi mibali mpe basi mpe bakufi na bansanto bato nyonso wana nzoto ezali ebele kasi na kati na bakatedrale bokokuta nkunda likambo moko oyo nzambe apekisi na motema moko awa bozali na malita botala mokonzi Edouard ezali mpenza kitoko elongo na pomme de pin mpe bilembo nyonso oyo na kipakano oyo awa ezali mokuwa na monsanto nakotaki kaka na bakatedrale ebele mpe na mitunaka kaka nani wana monsanto azali likolo na etumbelo mpo ete na kati na etumbelo wapi basalelaka misa bozali na bitonga na mikuwa bongo awa na ndakisa oyo euti na katedrale moko na Londres wapi na se na etumbelo na se na mabele bokokuta malita oyo mpe mikuwa mpe soki bozali na makoki bokende na se na bakatedrale mpe botala bino moko bokokuta yango kuna eglize moko ezangi te eglize katholike romaine to eglize anglikane to moko na eglize oyo ekotisami na kipakano wapi bokokuta bokozanga mikuwa wana ezali te mpe bakosala yango wana bino kokota na mangomba yango awa na katedrale katholike romaine lilito moko molai ezali kaka wana bokoti na nkunda likambo moko nzambe alobi bokosala yango te botala katedrale oyo na ntina na kuti na Allemagne ezali kutu na elembo na nzambe moi ezali na etumbelo bongo to na kati na etumbelo to na se mbala moko na se na etumbelo lilita ekozala sikoyo na solo bozali komona yango na kati na eglize te bongi botala na libanda na eglize na ekoteli moko to na ekoteli na mopanzi moko kasi na awa ekoteli ezalaki kaka na kati na eglize elekeli na se mpe bokoki kokoma na se na etumbelo nde na solo lilita moko ezali kuna soki ezangi bokoki kosala misa te mpo yango ezali losambo mpona bakufi
nde na kitaki mpe na benda kibilili oyo boye kaka mpona kola kisabino lilita yango wana etumbelo ezali kuna likolo na songe ezali losambo mpona bakufi malita moko kitoko ezali na katedrale na Londres mpe na Europe ezala esika nyonso bokokende wana bino bozali kotambola na nzela na katedrale oyo bokomona ete bozali kotambola likolo na mikolo na bakufi bisika nyonso botala John Gant akufaki le 13 août 1767 bokomona misusu sikoyo na nsambela oyo nzambe na bakufi azalaki 7 na nsambela na baegyptien mpe mbula ebele nsima akomaki Saturne nzambe Saturne mpe elembo na Saturne ezalaki bongo mokuwa na mutu oyo ezali mikuwa mibale yango mpe nde elembo oyo babotoli na masuwa basalelaka ezali solo elembo na liwae kasi ezali elembo na yesu kristo te botala katedrale katolike romaine na europe na songe bozali na mpongo ezali elembo na lucifer ezali elembo na yesu kristo te wana bozali na anubis bozali kutu kobomba yango bazali kutu kobomba yango te anubis nzambe na bakufi na baegyptien sikoyo bopona tozali kosalela nzambe na bakufi to tozali kosalela nzambe na bato na bomoi to ezali moko to ezali mosusu sikoyo tokoloba nini mpona eglise katolike na mobimba pape kati na biso kosantwisama na père joseph gérard ezali kaka ndakisa na mokolo oyo moto moko asantwisami bokoloba akomi mosanto bokokamwa na komona nani wana asantwisami moto oyo asali likambo moko na malamu mpona rome asantwisami basololaka mpona kosantwisamama na conrad ardinald sikoyo kala mingi te bakobanda mpe kosambela ye na bongo na solo awa ezali lisusu na elembo na moi liboso na ye mpe na eglise katolike losambo mpona bakufi ezali na ntina monene koleka yango wana mangomba na nsambele na kala na kipakano basanganaka na pete nyonso na eglise katolike na ndako oyo na bansangu botala mikuwa mpe bitika na bansangu nyonso bazalaki na bikeke nyonso na eglise katolike na kati na ndako oyo awa ntango nsangu azalaki kokufa bazalaki kokunda ye te bazalaki kotia ye pembeni ntango moke kino akosukolama nsima bazalaki kotia ye lokola lipakoli mpe soki okei na esika wana balobaka ete ozwi bolamu na misala malamu na bango mpo ete na bomoi na bango bansangu oyo basalaki misala malamu ebele mpe bakendeki na lola bosembo eleki ebele ezali na mbeki moko wapi okoki kozwa moke na bosembo mpona kobakisa bozangi na yo na sembo nazali kosakana te ezali nde litai na eglise katolike nayebi nazalaki katolike nazalaki katolike ngai moko nazalaki katolike awa bokei kozwa ndambo na bosembo oyo kotambola wana mpe kosambela bakufi botala mikuwa nyonso oyo mpe mikuwa na mitu etelemi kuna na gerchapuche na rome na bongo ezali nde kobianga bakufi na misa bansango balobi ete balembi kozala mpate na moindo na libota na basali na nzambe mpe balingi ete milulu na baafrikain mikotisama na mosala na bango na bongo ezali likambo esalamaka bisika nyonso na mokili mingimingi na afrika mpe lolenge na nsambela na kala na bakufi ezali lelo mpe ezali kosalama lelo ndenge ezalaki liboso bongo bokoki kosambela basante oyo bokoki kosenga na bango balobela bino mpe bokoki kodefa ndambo na bosembo ebele na bango mpona kobakisa na oyo na bino yesu kristo oyo azali bobele molobeli moko kati na nzambe na moto abwakisami bokoloba ata moke te mpona ye boyebi ete bozali na boyambami ekeseni na nzela na mikuwa na bato oyo nyonso bakufa mpona kokoma wana sikoyo soki bokei na islam ezali solo nsambela moko islam ezali mpe losambo mpona bakufi ezali na solo mpenza ndenge moko na eglise katolike na lolenge wana yango wana na nsima na bililingi likambo moko ezali te kati na mangomba na losambo botala moske oyo ekenda sango umdi out na syrie moske na kala koleka na koleka ezali moske oyo pape aponaki mpona kosengela bolimbisi na masumu nyonso elekaki kala na nkombo na lingomba natelemaki na moske oyo mpe nakamwaki komona makambo ezali koleka na kati awa bokoki komona bamusulman bazali kosambela na esika oyo ekeseni ezali esika na kokamwa mpo ete esika oyo ekeseni na
kati na mosquée umdi out ezwa minzoto na moto moko na ntina na solo ezali nzoto mobimba te ezali kaka mutu na moto oyo na ntina nde ezali awa ebatomi na sena moko na makonzi yango nde ekomisi mosquée oyo esika na losambo makanisi mpona koyeba nani mokolo mutu wana Jean-Baptiste sikoyo bokoki kokamwa koyoka ete Jean-Baptiste oyo bazali kosambela epai na bakristo azali awa na mosquée oyo bazali kosambela ye na bamusulman mpe bazali kozwa ngolu kowuta na mutu na Jean-Baptiste na bongo papa azalaki awa mpe akomisaki na ndenge na ye na solo mutu wana bomoni nayebi te soki na solo ezali mutu na Jean-Baptiste esengo mingi église catholique ezangi eloko oyo na ntalo te mpo ete bazali na loboko na Jean-Baptiste moko na cathédrale moko na bango na Istanbul bomoni bongo kati na yango mibale ntango mosusu bakoki kokuta mpe biteni oyo bitikali nayebi te kasi ezali mawa kozala na molulu oyo na losambo mpona bakufi te zambi ozali mputulu mpe okozonga kati na mputulu genèse 3:19 na adama nyonso bakokufaka 1 corinthiens 15:22 bongo bato nyonso na mokili bazali kati na adama basengami kokufa yango nde likanisi likonzi liwa ezali kozangama na bomoi okufi na ntango yango yawe nzambe asalaki moto na mputulu na mabele mpe apemaki kati na zolo na ye mpema na bomoi mpe moto akomaki molimo na bomoi genèse 2:7 wana mputulu ezongi na mabele ndenge ezalaki molimo ezongi na nzambe oyo apesaki yango ezongi na nzambe ezali moto te ezali rwak mpema mobeko oyo epesi bomoi ezongi na nzambe wana otiki kowumela Ecclésiaste 12:7 ntango nyonso totanga oyo ezali koleka awa job 27:3 ntango nyonso nano mposa na ngai ezali kati na ngai mpe molimo na nzambe azali na zolo na ngai ezali bokokani na ndinga na hebreu oyo ezwi pema na molimo lokola eloko moko na ndenge mosusu boye bokokanisi na hebreu ndenge tomonaki mpe yango na boyokani esangisi mobeko oyo ezali kopesa bomoi molimo oyo molimo epesaka bomoi na nzambe ntango nyonso nano mposa na ngai ezali kati na ngai mobeko oyo epesaka bomoi likambo oyo ete nazali kopema elingi koloba ete nazali na bomoi mpe molimo na nzambe azali na zolo na ngai mpema oyo ezali na zolo na ngai yango wana nazali na bomoi soki nzambe akoki kozwa pema mobeko oyo epesaka bomoi mosika na ngai nini ekokomela ngai liwa na kokufa boyoka oyo ezekiel 18:4 molimo nefesh oyo asali lisumu ye akokufa boye bato balobaka aha nakufi kasi molimo na ngai etikalaki na bomoi tetetetete molimo ezali eteni oyo ezali na bomoi ezali nzoto babakisi rwak babakisi molimo soki nakokufa kati na masumu nakufi molimo oyo nefesh eteni na bomoi ekufi etiki kozala bongo molimo ezali eteni ekabwani te oyo ekokende mpe ekozala na mapata mpe ezali kobeta likembe nakanisaka kaka ete yango ekozala nsomo na motungisi kokufa mokolo moko mpe kofanda na lipata mpe kobeta likembe ntango nazalaki ngonga moko mosika na lingomba mpe na makambo na ngai nakomaki mowangani nzambe mpe nazongaki na lingomba makambo oyo ezalaki kaka kokamwisa ngai version king james esaleli liloba oyo molimo mbala nkoto moko nkama motoba kasi etikali kosalela ata mbala moko te liloba molimo ekufaka te ezalaka te eloko na bongo ezalaka te bobele nzambe akufaka te biblia elobi ete liwa ezali mpongi
mbala ntuku mitano na misato na solo olali soki ozali kati na Kristo po ete Kristo azali nzambe na bato na bomoi bongo soki okufi Biblia elobi ete soki ozali kati na Kristo ezali lokola olali nzambe akolamwisa yo na mokolo na suka totala oyo esalamaka soki moto akufi kasi moto akokufa mpe akopesa molimo moto akobimisa mpema na ye mpe ye azali wapi Job 14:10 kasi moto akokufa mpe akokatama ezali nouvelle version King James mpona makomi moko wana mpe moto akobimisa mpema na ye mpe ye azali wapi bomoi loba molimo ezali wana ezali kobimisa mpema ezali ndimbola na malamu sikoyo botala malamu ndimbola na bino liloba na bandimbola na bino liloba oyo kobimisa mpema ezali kobimisa mpema na yo na suka ezali bongo te akobimisa mpema na ye na suka nde mpema ekobima na ye mobeko na bomoi ebimi na ye na ndinga na hebreu ezali gava kokufa kozongisa bomoi liwa kobimisa mpema kozala pene na liwa yango nde elingi koloba mpe ngonga molai nini ekotikala lolenge wana Job 14:12 kino lola ezali lisusu te akolamuka te akolongolama na mpongi na ye te yango nde liteya na biblia bongo soki okufi ezali lokola ntango na mpongi na molai nini kino lola ezali lisusu te ata bongo yango ekosalema ntango nini biblia elobi ete ntango kristo akozonga lola ekolongwa lokola mokanda bongo na kozonga na kristo ekozala kozongisama na makanisi na mpongi wana boye okufi oyebi likambo te olali kino mokolo na lisekwa okolamuka na ndenge na yo olingi te na mpongi wana tobwaka liso moke na ndakisa oyo yesu atiki nsima Jean 11:11 moninga na biso lazare asili kolala mpongi lazare azalaki moninga na yesu kristo yesu kristo azalaki moninga na lazare moninga na biso lazare asili kolala mpongi kasi nakokende kobetola ye sikoyo makanisi na bayekoli na solo ezalaki moto oyo azali koloba na ntina na lazare oyo azali kobela alali motei soki alali mpongi mbe akobika nde yesu alobi mpona kufa na ye kasi yesu abiangaki yango mpongi bango bakanisi ete azalaki koloba mpona kolala mpongi mpenza bongo yesu alobi na bango polele ete lazare akufi bomoni lazare akufi kasi mpona kristo lazare azalaki nini alalaki mpongi mpo ete kristo azali nzambe na bato na bomoi nzambe na bakufi te bongo azalaki wana alalaki mpongi mpona kristo abraham azali nani alali mpongi yango nde likambo nyonso ezali bongo lazare akufi kasi mpona kristo alalaki kaka mpongi nzambe abosani bakufi te bazali kati na kristo azali na mikanda na ye azali na motuya na bomoi na yo ndenge ozalaki mpe ntango alobi ozongisami ozongi kitoko ndenge ozalaki kitoko mingi motei soko ozalaki awa mbe ndeko na ngai akofi te Jean 11:21 mbongo ntango yesu akomi azalaki koya epai na lazare akutani na marie alobi soki ozalaki awa mbe ndeko na ngai akofi te ndeko na yo akosekwa Jean 11:23 yesu alendisi ye alobi likambo na yo nde nini boni ozali na kondima te ndeko na yo akosekwa boyoka eyano na ye Jean 11:24 marte alobi na ye ete nayebi ete azali sasa ipi na wolo mpe akozonga mokolo moko na nzoto na ye na mokolo na lisekwa boni balobi bongo awa te elobi nayebi ete akosekwa na lisekwa na mokolo na suka bongo liteya nini biblia epesi mpona liwa liteya na biblia mpona liwa ezali oyo ete okufi ezali nde pongi oyebi likambo moko te kasi kristo akolamwisa yo na mokolo na suka mpona kolakisa ete azali na bokonzi likolo na liwa asekwisaki lazare na liwa
kasi mote azali kolumba nsolo mabempo ete akufi na ino mikolo mine Jean 11:9 kasi alobi na ye Lazare bima libanda boni Lazare abimaki libanda mpe alobi mpo na nini nkolo obyangi ngai nazalaki kosakana kuna na lola alobaki eloko moko te liloba ata moko te Lazare alobaki akobaki koumela lokola alamukaki na mpongi likambo ezali te mpo na koloba ete azalaki na lola to na esika moko na ngonga wana akufaki mpe wana ekotonda mikolo na yo mpe yo okolia na bat, okolala na batata na yo 2 Samuel 7:12 alobaki na Daniel botanga verse na suka na Daniel alobi Daniel okolala mpe okotelema mpo na yango eponami mpo na yo na suka na mikolo na mikolo na suka na mikolo bango nyonso balali kati na Kristo boni lisosoli ezali na nsima na liwa ebongi topesa yano na motona oyo ezali na ntina na bongo psalm 146:4 elobi molimo oyo roak oyo mobeko oyo epesaka bomoi molimo oyo na nzambe ezongi na nzambe soko molimo ekolongwa moto akozonga na mabele lisusu bobele na mokolo yango kokanisa na ye esili bongo ntango okufi likanisi ezali te likanisi ata moko te mpo ete bato na bomoi bayebi ete bakokufa nde bakufi bayebi likambo te bolingo na bango mpe koyina na bango mpe zuwa na bango esili kobeba Ecclesiastes 9:5-6 bongo ntango balobi na biso ndako moko ezali na milimo mabe ezali bongo mpo ete moto azalaki kofanda kuna azalaki na makambo na boye to na boye mpe babomanaki nde esika wana ekomi na milimo mabe mpo ete bazali kowelela ntango nyonso mpe kobunda mpe bazali na zuwa na ntina na boyokani bazalaki na yango liboso boni wana ezali na biblia to te ezali litere na biblia ata moke te ata moke te na biblia mpo ete bato na bomoi bayebi ete bakokufa nde bakufi bayebi likambo te bolingo na bango mpe koyina na bango mpe zuwa esili kobeba bongo ntango prince charles na angleterre asololaka na lord mountbatten oyo akufa azali kosolola na nani azali kosolola na lord mountain te akokanisa bongo kasi biblia na ngai elobi ete lord mountain akosalisa ye na likambo moko te mpo ete makanisi na ye mazali te azali wana te bakufi bakosanzolaka yawe te soko baoyo nyonso bakokitaka na esika na nye psalm 115:17 bongo soki okufi bato balobaka motosikoyo nalola liboso na nzambe azali kokumisa nzambe te bongo te psalm 115:17 elobi bakufi bakosanzolaka yawe te soko baoyo nyonso bakokitaka na esika na nye eloko moko te ezali na seko na eloko te kaka nye nzambi kati na kufa bakokanisa yo te kati na esika na bakufi nani akopesa yo matondi psalm 6:5 moto moko te okoki kosanzola nzambe te nsima na liwa na yo soki olingi kosanzola nzambe okosanzola ye sikoyo okozala na libaku na mibale nsima te purgatoire moko te ekozala wapi okoki kozikisama mpona masumu na yo na kozwa mawa na nzambe ezali te nzambi oyo ekomelaka bana na bato ekomelaka banyama bokeseni ezali te kati na lolenge oyo nyama akufaka na ndenge moto akufaka elobi oyo ekomelaka bana na bato ekomelaka banyama ndenge moko akufaka ezali ndenge moko mosusu akufaka soki banyama na moto bakufaka ndenge moko bango nyonso bazali na mpema moko sikoyo mangomba ebele bateyaka ete bato ntango bakufaka bakendaka na lola kasi ntango banyama te mpo ete kasi banyama te mpo ete bazali na molimo te wana euti na biblia te makomi ezali na biblia mpe biblia ekoki kokosa te bato nyonso bakufaka ndenge moko nyama oyo azali na solo na lolenge moko na moto nyonso na boyebi akoki koyebisa biso
po ete oyo ekomelaka bana na bato ekomaka na banyama bokeseni ezali te kati na bango nakoki kolongola eteni na nyama mpe kotia yango na nzoto na moto soki likambo ekoki kosila okoki kozwa bomoi bokeseni ezali wana te kati na lolenge banyama baumelaka mpe lolenge na moto aumelaka bokeseni kaka moko ezali wana ete moto azwaka mikano na bososoli na ye na ntina na bomoi na ye mpe asengami koyeba nzambe bongo kati na kristo to libanda na kristo na bongo banyama bakufaka ndenge moko na bato bazali nyonso na molimo moko ruak mobeko oyo epesaka bomoi nzoka moto azali na boleki moko te likolo na nyama boni ezali kama na ntina te esengeli totanga biblia na bokebi nyonso ezali 38:18 boyokani na kitoko ezali na kati na biblia mpo ete esika na bakufi eyebi kotonda yo te kufa ekoki kosanzola yo te baoyo bakokitana libulu bakoki kolikya te mpo na sembo na yo mokalo esengami ezwama sikoyo nsima te oyo loboko na yo ezwi mpo na kosala sala yango na nguya na yo mpo ete ezali na mosala te to mwango te to mayele te to boyebi te kasi na esika na bakufi esika ekokenda yo Ecclesiastes 9:10 bongo soki okufi okufi soki olingi kosala likambo sala yango sikoyo soki olingi kobongisa likambo na moto oyo ozalaki na ye na likambo sala yango sikoyo okoki kosala yango nsima te okoki kozonga lokola molimo te mpo kona kobima mpona kobunda mpe kobima mpe na kobunda mpona kobunda libela na libela mpe koloba mpona ndako ezwami na milimo mabe to eloko nini ezali mate na bademo wana ezali mate na milimo bokanisa ndenge nini mobulu ekoki kozala te soki bato banimaki litee na biblia mpona liwa esengo nini ekozala wana nazalaka na esengo ntango nayokaki ete mama nazalaki na esengo ntango nayokaki ete mama na ngai alalaki mpe natondisamaki na kondima te mokolo moko ete mokolo moko akoseka kati na kristo nandimi yango mama na ngai ayebaki bosolo nyonso te kasi nayebi ete nzambe akosambisa ye na kotalela oyo azalaki na yango mama na ngai akufaki wana nazalaki na mbula 12 mpe ntango nyonso nazalaki kotungisama soki nasali likambo mabe na koloba oyo mama nasengi yo kanga miso na yo mpe omona yango te sikoyo nayebi ete mama na ngai alali mpongi esengo nini akoki kotungisama te mpo na ngai mpe kobangela ngai na ngambo mosusu soki nasali oyo malamu malamu to mabe alali mpongi mpe mokolo moko na kosolola na ye ntango nkolo akosekwisa ye na bakofi elikya na ngai yango wana oyo ezali liseki moko na kala kasi ezali kaka kosekisa paul adams 1902 telema moninga na ngai na esika ozali koleka ndenge ozali sikoyo okozala noki te omibongisa mpo na kolanda ngai mpo na kolanda yo nasepeli te kino na koyeba esika okei na solo ezali likambo kitoko tokoloba nini awa oyo ezali ebimeli na molimo na mikolo oyo na esika oyo ezalaki ndako moke na Hydesville ndako na bandeko basi misato na nkombo na fox oyo nde libanga na bango lilita na bango 31 mars 1848 mokufi moko azali wana te moto moko te akufi boni wana ezali maloba na nzambe to na satana ezali maloba na satana likambo na ntina monene bango wana bandeko basi misato wana na komona afox bango bazali moko na babandi na mate na milimo na mikolo oyo mpo ete bayokaki kelele mpe babandaki kobeta betabeta bango nsima milimo mibandaki kobetabeta nsima kosolola na mikolo oyo na mokili na milimo ebandaki kuna na mboka na occident na solo na makambo na kala ezalaki kaka wana na bizaleli na baafricain na bizaleli na baegyptien na bizaleli na bababilonien na bizaleli na moyen orient kosolola na bakufi ezalaki kaka kosalama kasi mpo na mikolo oyo na occident ezalaki nde ebandeli mateya na milimo elobi ete bakufi bayebi koleka bato na bomoi nde nyoka alobi na mwasi ete bokokufa solo te Genèse 3:4 mate na molimo elobi boyebi mingi na yango oyo ezali awa maloba na bango lokola na makomi ebele na biblia diabola alobaki solo mpe nkolo abebisaki iwi sprague mote na molimo wow bongo nkolo akosaki mpe nkolo abebisaki diabolo nde azali na bosolo ezali likambo monene mateya na molimo elobaka ete bakufi te mobeko monene na mateya na molimo ezali ete bato baumelaka na nzoto na kufa mpe ete ntango mosusu na lolenge oyo eyokani mobimba te
tokoki kosolola na baoyo bakufa liboso. Ezali bongo di Arthur Spiritisme, Histoire, Phénomène et Doctrine, page 25. Bongo balobi, okufite, Biblia elobi okufi, na solo moko na yango azali lokota, ezali bongo te, moko na yango mibale ezali lokota. Mateya na molimo elobi ete bakufi basololaka na bato na bomo, ekufa ezalaka na nkunda te, na sololaka ntango nyonso na bakufi, na kwaki kotia ntembe te, ete bato wana bazalaka na bomo insima na liwa mpona kosolola ntango nyonso na bango. Sir Oliver Lodge, wow, na solo, mate na molimo, ezali kaka mpe, ezali kosala ma nabisika na likolo na bokonzi lelo. Nabisika na likolo na bokonzi. Bakonzi, mibali te, to basi, bakonzi na suka te, bakonzi na mboka, bango nyoso basara kayango, likambo na tina monene, likambo moko Biblia epekisi. The Progressive Thinker, 18 May 1929, elobaki, mateya na molimo ezali nini mpe esara kanini, elongola kobanga nyoso na liwa, oyo ezali ekuke mpo na kokota na mokili na molimo, yango nde makambo mabombani na Moyen Orient. Ezali nde losamu na Osiris, ezali bongo Anubis. Ezali kote yete liwa ezali te kosukisa mana bomo ikasi kobaluka na lolenge na bomo elimate na mwalimo mazali mate na nzambe mpona bakufi. Balobaka ete liwa ezali te. Bao nyonso bakufa bazali kaka na bomo ete elikia na bomo ezali mpona basumu kiminele. Haa! Boko bana kosala masumu likambo ezali te. Koki kobongisa yango sima ezali likambo na tina. Ete molimo nyonso ekokoba na bikeke nyonso na komata monene mpe na kembo na isika wapi nzambe azali bolingo mpe bolingo ezali nzambe. Mpe na lobaka ntango nyonso botala na end, botala na Calcutta ebele na bankoto na mbula boni na kozongisama na kati na nzoto ebongisi boume likona. Ezali buzoba. Ezali lokuta monene koleka na mokili. Mpe diabolo akosi bato bandimi yango. Ezali nde bosolo na likambo. Lokola lipa esilami mpe ekolimwa, bongo ye oyo akokitana ewelo akoya lisusu te. Job 7:9-10. Okoki kosolola na mokufi te, mpo ete mokufi ayebi eloko te. Soki osololi na mokufi, ozali kosolola na demon. Oyo alobi nazali. Nazali koloba yo oyo ete tata bokilo na ngai azalaki na bozindo na mate na molimo azalaki moto monene kuna na lingomba na nouvel age andimaki makambo oyo nyonso na kobetela bino masolo oyo bokoki kondima te bozanga te na lite na mpokwa na lobi lingomba na nouvel age. Wow! Bana na ye bakozwa lokumu kasi ayebi yango te nini tokote na malita. Bazali koluka likolo na bino bozala na mawate, bozala mawate. Bako kitisa mande akososola makambo likambo yango te. Job 14:21. Bolendi sinini? Mama na ngai akotikala komona ngai te. Mbeba na ngai mpe makambo na ngai na mabe nyonso alali mpongi. Zambi nsima na bilanga mingi te na kokende na nzela ekobutwa ngai na yango te. Job 16:22. Kino nkolo akoya mpepe na moko ebongi na bato ete bakufa mbala moko mpensi maikateli ekoya. Hebreu 9:27. Wow! Ezali kolongo na kozongi sama na nzoto. Kende malamu, ata ondimi Biblia, to ondimi lokuta. Moko na yango mibale ndeyo kondima. Kozongi sama na kati na nzoto ezalite. Kokoba ezalite li bakuna mibale moko ezalakate ezali sikoyo to elokote osengami okufa mbala moko nsima lisekwa ezali mpe esambiselo olinga te ekoloba bango na bino ete luka toli epai na bato bakosololaka na milimo mpe banganga na kisi baoyo balobaka mpe bayimaka balobaka bilobela mpe bayimaka basalaka makelele na mpamba ekokite ete bato baluka toli epai na nzambe na bango balobela bato na bomoi epai na bakufi bozali kosala nini na kosolola na bakufi. Ezayi 8:19. Bosolola na nzambe bosololaka na bakufi te bosololaka na minzoto te mpe na bato na milimo te mpe bandoki te na bato baoyo basololaka na bakufi te na malako mpe na matatoli soki bolobaka kobila liloba oyo te ntongo ekotanela bango te. Ezayi 8:20.
soki bazali koloba na kolanda Biblia te bobosa na bango bobosa na bango bazali kokosa bongo matena na molimu mpeli wa ezali na bomoko kasi nzambe na bomoi bazali na azali na bom na bomoi bazali na bomoko bopengwa epai na bato na kosolaka na milimo te to epai na banganga na nkisi te boluka bango te ete bobebisama na bango te ngai nazali nzambe na bino Levitique 19:31 bilili na Harry Potter bikoki kozala malamu mpona bato mosusu kasi ezali kokotisa matena na makanisi na bilenge oyo ezali kozwama mpona kosala mabe milimo ezali kobima na kelasi ebeleli na bisika ebele milimo na malamu mpe milimo na mabe bandoki bandoki na malamu mpe oyo na mabe bosoto na ndenge wana mpe bana na biso bazali kosala makambo wana mpe bazali kosala yango wapi ata na kati na eglise bokoki kondima yango te Levitique 19:31 ndimela bana na mikonzi te ete moto mpo ete azali na kosunga te soko molimo ekolongwa ruak na ye bomoi na ye moto akozonga na mabele lisusu ekozonga putulu bobele na mokolo yango kokanisa na ye esili psaume 146:3-4 na bongo ezalaki na baegyptien na kala nde bazalaki kondimela mateya na bapakana na kozanga kokufa na molimo mpe bateyaka yango na molende nyonso na alexandrie sikoyo boyebi nini ezali na ntina wana ezali ete bayuda bazali kaka kolokola bato na lelo bakanisaki ete bakokaki kozwa mateya malamu na bauniversite na mokili nde bakendaki kotanga teologie na bikolo mingi kati na bango bazwaki mateya na bango na alexandrie basaduseyen bazalaki moko na etelo wana basaduseyen bazalaki kondima ete soki okufi okei mbala moko na lola mpe kuna okofanda na makolo na abraham kitoko kino ezali wana mpe soki ozali na likambo moko na kosambela ozalaki kosambela abraham oyo akufa mpona kosolola na nzambe ezali bongo losambo na bakufi ozali kosambela nzambe na nzela na abraham ozali kosala moko na yango mpe bazalaki koteya ndenge bayekolaki na egypte na alexandrie ete soki okufi okokende to na esika na malamu to na esika na moto na moto ezali bongo anubis losambo na osiris bafarizien na mopanzi mosusu bazalaki kondima nini bazalaki kondima liwa mpe lisekwa mpe ntango bamemaki paul liboso na basambisi na bango mpo ezali kokamwisa ndenge bakomi baninga ntango bokomaka baninga soki botelemeli nzambe soki ezalaki likambo ekomi likambo na kotelemela kristo bafarizien na basadusein bango nyonso bazalaki koyokana malamu koleka baninga malamu baninga na kati ntango basambisi paul nsima akotisi mobulu kati na bango yango nde apamelaki bango mpe alobi nazali farizien na ndimi lisekwa bokanisi yango nini ekomaki wana babandaki kobundana makasi kati na bango bayebaki lisusu likambo na kosala na paul te ezali likambo na ntina bongo oyo nde baegyptien na kala bazalaki kondima bongo kosambela bakufi ntango mingi ezali kaka kosambela milimo na moyen orient oyo ezali kosala lokola kolakisama na kozanga kokufa contact with the other world page 14 yango nde likanisi likonzi asali mpe bilembo minene azimbisi bafandi na mokili mpona bilembo oyo azwi nguya na kosala apokalypse 13:13-14 mateya na molimo makosala mosala monene na lokuta na mikono na suka nakolakisa bino na bilili oyo ekokamwisa bino na liteya oyo ekoya ebyangami bilembo mpe bikamwisi bozanga yango te mpo ete bazali milimo mabe kosala bilembo apokalypse 16:14 ntango marie amonanaka na bakristo bakatholike to na bamusulman ndenge amonanaka ntango nyonso ndenge balobaka asalaka nani abimaka marie alali mpongi marie alali mpongi azali lisekwa bongo nani wana amonanaka ezali demon alati elongi na marie bokamwa te mpo ete satana akomi monisa lokola ntoma na moi 2 Corinthiens 11:14 diabolo azwi esika na kristo ayei lokola metreya mpe alobi nazali ndeko na bino oyo na lolenge ebele nasali boye mpe boye mpe nyonso bozali na yango bozoba nini boye soki azali monene boye mpo ete azalaki lolenge ebele na bongo moto nyonso azali monene na kolanda liteye wana mpo ete moto nyonso azalaki na motuye wana na lolenge solo te mpo na nini akoki kozala malamu koleka mosusu
kasi bango nyoso bakufi moko te na bango azali na bomoi bango bongo bazali batemo satana mpe komonana na Marie ezali ndenge moko to komonana na Guya to Vishnu to Siva Shiva to mokonzi nani bango nyoso ndenge moko Matthieu 7:22-23 mingi bakolobaka na ngai na mokolo yango nkolo nkolo tosakolaki na nkombo na yo te tobimisaki milimo malamu mabe na nkombo na yo te mpe na nkombo na yo tosalaki misala na nguya te nakoyambola bango ete nakoyambola na bango liboso na bango ete nayebi bino soko moke te bolongwa na ngai bino bato na misala na lofundo lisumo liboso na mibeko na nzambe Ephesiens 6:11 bolata molato mobimba na etumba na nzambe bokoki konima te kaka ndambo na bito biteni na biblia bosengami kolata molato mobimba na etumba ete boyeba kotelema liboso na mayele na oyo mabe soko moto na molimo azali kotambola awa sikoyo mpe alobi ete azali yesu kristo ndenge esalamaki na mexico ntango bankoto na bato bakweyaki na stade na football wapi amonanaki basambelaki ye elo nani abimaki wana soki olingi koyeba kotelema liboso na komona na wana eyebani te ebongi tolata molato na etumba na biblia malamu bato mosusu balobaka ebongo moyibi oyo na ekulusu yesu alobaki na ye okozala elongo na ngai na lola tosolola likambo oyo malamu alobaki mpe ete yesu wana ekokoma yo na bokonzi na yo kanisa ngai luk 23:42 mokolo wana ezalaki vendredi yesu alobaki na ye ete nalobi na yo solo ete lelo okozala na ngai elongo kati na paradis luk 23:43 boni bomoni moyibi azalaki elongo na yesu na lola mokolo oyo wana akufaki na solo ezali kolanda esika bokotia virgule wana mpo ete virgule ezalaki te wana na makomi na ebandeli na solo ntango moke kati na maloba ezalaki te ata wana na makomi na ebandeli ezalaki liboke moko bongo ekokaki kotanga mabongo soki botie virgule wana nalobi na yo solo ete nalobi na yo solo lelo ete okozala elongo na ngai na paradis to okozala elongo na ngai na paradis sikoyo awa tokopesa moto na yesu boni moyibi azalaki na yo nsima na liwa na ye mokolo wana vendredi azalaki na yo na paradis iyo to te te bongo na solo na liboso akokaki kozala te mpo ete nano akufaki te mpo ete biblia elobi ete ntango sabata elingaki kobanda balobaki na baromain ebongi botala bato wana malamu bazali nano na bomoi nde bakendaki kosala nini boni basalaki nini na mikuwa na bango babukaki mikuwa na bango kasi ntango bapusani na yesu asilaki kokufa sikoyo babukaki mikuwa mpo ete bakita na ekulusu te mpo na kokima mokolo na sabata mpo ekokaki kozala lisumu monene mpo na kolanda bango mokolo na sabata bomoni ezalaki kobebisa sabata bongo bobuka mikuwa na bango mpo bakima te na liboso akufaki mokolo na sabata te akufaki nanu te azalaki nanu na bomoi na mibale azalaki na lola te yesu amataki na lola te mokolo na liseko na ye alalaki mpongi na lilita totala yango nanu kuna marie madeleine akomaki na lilita dimanche na ntongo yesu alobaki na ye kosimba ngai te mpo ete nanu nabuti te epai na tata na ngai bongo akokaki kozala elongo na moyibi te na lola mpo ete nanu abutaki epai na tata na ye te kasi kende epai na bandeko na ngai mpe loba na bango nabuti epai na tata na ngai mpe tata na bino epai na nzambe na ngai mpe nzambe na bino bongo na ntongo na mokolo na liboso na mposo yesu abutaki likolo azalaki wana te mokolo na vendredi mpe na poko wana azongaki mpo ete amonanaki kati na bayekoli na ye nde mokolo wana akendeki epai na tata mpe tata anyemaki mbeka na ye bongo moyibi azalaki elongo na kristo na lola te mokolo wana bongo kristo alobi nalobi na solo na yo lelo ete okozala elongo na ngai na lola nzambe abosani bakufi te soko moto akokufa akobika nde lisusu nakozila kino mikolo nyonso na ntango ekoki na ngai kino kolongwa na ngai ekoya okobianga mpe ngai nakozongisela yo okozala na posa mpona mosala na maboko na yo job 14:14-15 bongo akokufa akolamuka mpe mposa na kristo alingi kozala na bato na ye akoki te kozela mokolo na lisekwa bongo bakufi balali kati na kristo mpe mokolo na lisekwa yesu akoloba bobima nazali awa wana nde bakolamuka
nde solo Kristo asekwi longwa na bakufi mbuma na liboso na bango balali zambi lokola na Adam nyonso bakokufaka boye na Kristo nyonso bakozwa bomoi Kristo mbuma na liboso na sima na komona na ye ba oyo bazali kati na Kristo wapi na koya na ye siko Biblia elobi ete ezalaki likabo likabo na mbuma siko ntango Kristo asekwaki na bakufi ezalaki na koningana na mabele to ntango akufaki koningana na mabele ezalaki nini esalamaki malita mafungwamaki mpe bakufi basekwaki bakufi mosusu baponamaki basekwaki mpe bakufi wana bazali mbuma na liboso na lisekwa mpe bazali elongo na Yesu na lola bongo bamosusu bazali na lola ntango nyonso ezali na motu ye mosusu moke bazali mpe na lola Enoch atikala kokufa te abutaki na lola azwamaki Eli atikalaki kokufa te azwamaki mpe abutaki na lola Moïse akufaki kasi basekwisaki ye mpo ete mokanda na jus de lobi ete bawelaki nzoto na ye Eli Moïse na Enoch na motu ye na bamosusu baoyo basalaki lokola banganga elongo na Kristo mpo ete ezalaki na mibange 24 elongo 25 mosusu elongo na Kristo na ema na mabele mpe ezali lisusu na mibange bazali kosala na lopango liboso ba mosusu bazali na bomoi ekola mukangai na kosepela mpona lolenge na yo tokobongolama na lolenge na Kristo Psaume 17:15 ngai nakomona nzambe longwa na mosuni na ngai oyo ngai nakomona ete akosunga ngai mpe miso na ngai ekotala ete ye mopaya te na solo ezali molimo te nakomona ye ndenge nazali likanisi kitoko mpona yango maloba nyonso yango oyo tokolobaka na bino na liloba na nkolo ete biso bato na bomoi baoyo totikali kino komonana na nkolo bongo ntango nkolo akoya ekozala na baoyo bakozala na bomoi kati na Kristo mpe ekozala na baoyo bazali kolala mpongi kati na Kristo tokoleka liboso na balali te mpo ete nkolo ye moko akokita longwa na likolo na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na bange mpe na mokolo na bange mpe na kobeta na mondule na nzambe mpe bakufi kati na Kristo bakoseka liboso 1 Thessaloniciens 4:15-16 na nsima biso bato na bomoi ezali wana bato na bomoi na suka na ntango baoyo totikali tokonetwa kati na mapata mpona kozwana na nkolo kati na mopepe mapata boyokani na Hebreu tokolobela yango na liteya moko ekoya ezali bange boye bange basangisi baponami mpe bakutani na nkolo na mopepe mpe bongo tokozala libela esika moko na nkolo 1 Thessaloniciens 4:17 yango wana nde liteya na Biblia Kristo azongi bakufi kasi na Kristo basekwi bato na bomoi babongolami elongo moko te akokende liboso na mosusu bango nyonso bakutani na nkolo na mopepe tokotikala kolala mpongi kino ekoya mpe akobeta na kino ekoya mpe akobeta lilita moke mpe alobi Dr Martin Lamuka nde nakolamuka mbala moko mpe nakozala na esengo elongo na ye libela yango nde Martin Luther ateyaki bokamwa na likambo oyo te mpo ete ntango ekoya wana nyonso bazali kati na nkunda bakoyoka mongongo na ye mpe bakobima Jean 5:28-29 ye oyo azali na mwana azali na bomoi ye oyo azali na mwana na nzambe te akozala na bomoi te tokolobela yango malamu 1 Jean 5:12 epai na mokonzi na seko ye nzambe bobele moko oyo akokufa te oyo mpe akomonanaka te lokumu ezala mpe nkembo libela na libela amen 1 Timote 1:17 nzambe azali seko ngai te tozali na seko na nzela na ngolu tala nazali koloba na bino likambo libombani libombani biso nyonso tokolala te nde biso nyonso tokobongwa motindo mosusu na mwa ntango na kobweta liso ntango nini wana ekoyula kelelo na suka zambi kelelo ekoloba mpe bakufi bakosekwa na kozanga kopola mpe biso tokobongwa motindo mosusu zambi ekoki ete nzoto oyo na kopola elata kozanga kopola mpe nzoto oyo nakufa elata kozanga na kokufa 1 Corinthiens 15
sengate mpeko na liboso bongo tomoni ete biblia ezali na boyoka ina mobimba na likama na oyu bango nyoso bakufa kikati na kondi mabazanga kiko zuwa biloko bilakami polo atali isi mobimba na kombo na bato menene mpea lobi ete bakufa kina kozanga kozuwa biloko bilakami kasi bamwona ki yango mosika mpe bapesa ki yango losako bayambola ki ete bazali bapaya na mokili bato na mokili mosusu Hebre 11:13 elaka na mokili na sika ezali mpona mikolo ekoya bakufi na yo bakobika bibembe na ngai kotelema e bafandi kazi na mputulu bonamuka boyeba na esengo mpo ete mamwe na yo ezali mamwe na pole mpe okotika yango kokweya likolo na mokili na bakufi Ezayi 26:19 mateya na biblia mazali solo polele ngai nazali seko mpe bomo ye oyo azali konima ngai ata asili kokufa kobika Jean 11:25 ezali bongo bokeseni monene mibale sikoyo tokoloba nini mpona makomini oyo biblia elobi mpona gehena moto na lifelo makambo nyonso oyo na ntina oyo ezali koleka mpona bato mabe nini na nyonso wana apokalypse 6:16 koloba na ngomba mpe mabanga ete kweya na likolo na biso mpe bomba biso na miso na mofani na kiti na bokonzi mpe na nkele na mwana na mpate mpo ete mokolo monene na nkele na ye eyei mpe nani akoki kotelema boye lingomba moko bakufi kati na kristo bakosekwa basembwi na bomoi babongolami elongo bakutani na nkolo na mopepe lingomba mosusu bazali bato mabe na bomoi mpe bato mabe bakufa Matthieu 10:28 bobanga bango te bawe bayebi koboma nzoto nde bayebi koboma molimo te ne feshe eteni na bomoi bobanga nde oyo azali na nguya na kobebisa molimo mpe na nzoto kati na gehen liteya na lifelo na solo liloba basaleli awa ezali gehen elingi koloba nini na liloba na yango na hebreu lifelo ezali esika na etumbu ekoya ebyangami gehen to gehen na moto ezalaki kala lubwako na Hinom na sud na Jerusalem na sud wapi bosoto mpe banyama bakufa na mboka bazalaki kobwakama mpe kotumbama elembo monene na bato mabe mpe na kobebisama na bango bongo wana bozali na boyokani na ndimbola na liloba oyo bongo liloba oyo elakisi lubwako wapi bazalaki kotumba nzoto na bakufi babebisami na yango molai nini na ngonga bazalaki kotumba nzoto wana kino ekosila kino nyonso ekosila ekolimwa sikoyo hades na bagreke mpe sheol na bahebre oyo basaleli na biblia mpe oyo ntango nyonso balakisi lokola lifelo mpona liteya na lifelo ezali esika na bakufi ezali lilita okokende na libulu okokita na lubwaku na kati na lilita okiti na kati na hades lilita ezali ntango mingi kolimbolama mpe lokola lifelo bozali bongo awa na makanisi mibale mpona liteya na lifelo na liboso ezali gehen moto oyo mozali kozikisa oyo ezali elembo na lubwaku oyo na hinon mpe mosusu ezali hades to sheol bongo akoloba na bango na loboko na mwasi ete bolongwa na ngai bino balakelami mabe kino moto na seko mobongisami mpona satana na bange na ye Matthieu 25:41 sikoyo moto na seko ezali nini awa ezali na bilembo oyo basaleli mpona kopesa ndimbola na liteya na lifelo oyo ezali likambo Samuel Hopkins akomaki mateya na katolike ezali boye molinga na monyoko na bango mokomata libela na miso na babulami liboso na bango lolenge oyo na ezaleli na nzambe mpe na nkembo ekozala mpona esengo na basikolami aha boye mateya na katolike elobi ete soki baoyo bazali kozikisama na se kuna bokeseni kati na basikolami na baoyo bazali kozikisama eleki monene mpe mpona esengo na basikolami mpe esengo monene koleka likambo na ntina mpe ekopesa esengo na baoyo balingi nzambe ekozala esengo monene sikoyo soki nazali na mwana na ngai na mwasi to mwana na ngai na mobali na se kuna ekopesa ngai esengo monene ntango nafandi na lola mpe namoni bango kolela na moto ezali liboma na ndenge nini soki monyoko na seko mpe moto ebombani
Ekosuki sa esengo mpeke mwana babula mi works of Samuel Hopkins page 457 458 ezali wana likanisi na mabe na esengo mpe na lipamboli ezali likanisi na liboma na solo likanisi oyo na bakale bakelami mabe na libela mpe na babula mi na libela ezali likanisi monene na eglise katholike romaine. Ezekiel 33:11 elobi lobela bango ete nkolo Yawe alobi ete lokola ezali ngai na bomoi na zui esengo na liwa na moto mabe te Nzambe azali kosepelana na liwa na bango te bobele ete moto mabe abongwana na nzela na ye mpe abika bobongwana bobongwana na nzela mabe na bino Zambi bino bolingi kokufa mpo na nini ye ndako na Israel Ezekiel 33 Nzambe azali te na elongi oyo bazali kolakisela ye mpo ete ngai na zui esengo na liwa na mokufi te Catholic religion Oyo wana ezali matena Catholic Catholic religion Martin page 290 concile de 38 mokano oyo na purgatoire milimo bakoki kolongola bango moko masumu na bango kaka na konyokwama awa nde bazali kote lolenge mosusu na lolenge na kati na gare ozali na lifelo wapi ozali na monyoko ina libela kasi soki ozalaki mabete okoki kozikisa ndambo na masumu na bino liboso na loboko na loboko to nzambe alimbisi yo to alimbisi te Tika ete moto mabe alongwa na nzela na ye mpe moto na masumu alongwa na mabanza na ye Tika ete butwa epai na yawe ete ayokela ye mawa Ezali 55:7 Ezali solo to lokota Akolimbisa na solo Lokola etando ekaboli est orient na occident ekolongola mabe na yo nzela na ndambo ezali na gare te wapi okoki koluka torche moko mpona kozikisa ndambo oyo etikali kobonga te na solo lite na purgatoire ezali na biblia te toloba nini sikoyo mpona lisolo na mozwi na lazar mozwi na lazar na solo tolobaka yango ntango nyonso yesu azalaki koloba na bafarizien mpe na basadiseyen basadiseyen bazalaki kotea ete soki okufi okei mbala moko to na lola to na lifelo ezalaki litee na bato na alexandrie bayekolaki yango nde kuna mpe na yango bazalaki lisusu ndenge tolobaki koteya ete nazalaki kofanda na makolo na tolo na abraham awa sikoyo yesu azwi lisolo na bango mpe azongisi yango na se bazalaki mpe koteya ete soki ozalaki moto monene mpe malamu mpe mozwi na mokili oyo mpe soki ozalaki moto ozalaki moko na baponami obotami na libota eponami ozalaki kokende mbala moko na makolo na tolo na abraham na bongo yesu azwi mateya na bango mpe azwi likambo nyonso bandimelaki mpe abaloli yango mozwi akendeki na esika na mabe azalaki kolakisa israel oyo bazalaki na boyebi nyonso oyo mpe mobola oyo azangaki eloko kasi kaka mpota mosumuki oyo oyo azalaki kozela bitika na bilei biteni mike na mateya bizalaki kokoya longwa na mesa na israel azwaki eloko te akendaki na tolo na abraham mpe ye na se kuna oyo na se kuna alobi tata abraham nasengi yo tinda bato na maloba mpona kokebisa bandeko na ngai sikoyo mabe ezali na lisolo bato bazwi yango lokola lisolo na boye na liboso basikolami nyonso bazali kati na maboko na tolo na abraham ezali na liteya na biblia te na mibale azali kobondela na kosenga tata abraham asala likambo moko mpona ye ezali kosambela bakufi boye mateya nyonso oyo na kati na yango ezali kobebisa kondima nyonso na basadiseyen mpe ebomi yango yango nde lisolo ezali kobalola mateya na basadiseyen mpe elakisi bango lokuta na lisolo wana ete moto mabe akotikama na mokolo na elobi nini wana mpasi mpe akobikisama na mokolo na nkanda job 21:30 na kati na biblia bokotia baverse elongo mpe kotika verse oyo pete elimbola oyo na pete te bango bakolongwa kino etumbu na seko nde bayenge beni kino bomoi na seko sikoyo motuna ezali boye boni etumbu ekokoba se kokoba libela na libela to ezali nde litomba na etumbu na seko yango nde motuna ebongi to yanola na nsima kufa na lifelo ebwakami na lifelo ebwakami kati na libeke na moto yango ezali kufa na mibale yaha bongo kufa na liboso ezali oyo kokufa okufaka na miso boye soki okufi wana okosekwa mpona kosambisama mpe liziba na moto
ezali kufa na mibale. Soko ezwami ete moto ememi amemi na buku na bomo na bomo ite abwakami amami na buku na bomo ite abwakami na libeke na moto o ezali kufa na mibale. Bongo molayi nini na ngonga bato mabe bakozika. Boni ezali monyoko na libela to ezali litomba na monyoko. Kasi bato mabe bakobeba bayini na nzambe bazali lokola kitoko na matiti bakolimwa lokola molinga na moto na kolimwa. Psalm 37:20 awa Biblia elobi ete bakozi kisama mpe bakolimwa boye litomba na moto na gehene kaka lokola banyama oyo bazalaki kokufa libanda kuna mpe bazikisamaki to ba oyo bazalaki kozikisa kino bakozala lisusu te bakobebisama bakozikisama mpe bakolimwa. Moto ebimi na likolo mpe esilisi bango. Apocalypse 29 na solo bakolimwisama. Zambi tala mokolo ezali koya ezali kozika lokola moto na moto makasi mpe bato nyonso na lolendo mpe basali na mabe bakozala lokola mpumbulu. Mokolo oyo ekoya ekozikisa bango kino ekotika etape to mosisa epai na bango te Yawe na Bibele alobi bongo. Malaki 4:1 bakozikisama ndakisa na Biblia azikisi mpe mboka na Sodome mpe Gomore kino mputulu akweyisi bango ete babalolama atiaki bango elakiseli mpona bamosusu bakolinga kotiola nzambe. 2 Pierre 2:6 sikoyo banyokwami lokola litomba na moto na seko. Boni moto akozikisa libela to moto ekozikisa libela to ezali litomba na seko mpona Sodome na Gomore. Boni Sodome mpe Gomore bazali kozikisama kino lelo te kasi banimwe kino ntango nini libela. Tango nde yango nde likanisi na Hebreu na libela na libela likanisi ezali oyo ete litomba nde ezali na seko. Bongo mpe Sodome mpe Gomore ezali Jude verset 7 bongo mpe Sodome mpe Gomore mpe mboka mosusu ezingelaki bango babili pite na motindo moko na bango bakeyi kobila nzoto mosusu sasa epi bazali elakiseli oyo ezwi likamba na msembo na moto na seko ezali elakiseli na seko kosambisama wana bakozala lokola bazalaki liboso te. Abdias 27 verset 16 na ndenge mosusu bato mabe bakobebisama mokolo moko mpe bakolimwa. Nzambe akozikisa bango libela na libela na libela. Ndenge nini ezali mabe na kosala bongo na bomoi mokuse ekozala mabe konyokwa mabongo libela ezali lolenge na Nzambe te ezali lolenge na mosusu wana. Biblia ezali kote wana te Biblia ebebisami na liteya wana kasi ezali kote ya yango te. Bakonyatela bato mabe na se mpo ete bakozala nini mputulu na se na makolo na bino na mokolo mozali ngai kobongisa Yawe na Bibele alobi bongo. Oyo nde likanisi likonzi soki ozali na Kristo ozali kati na Kristo okosekwa na lisekwa soki ozali na bomoi ntango akoya okobongolama elongo na bayenge bene bakokutana na nkolo na mopepe mpe bakowumela mpona ngonga nini mpona libela. Bomoi ezali kati na Kristo soki Kristo azangi bomoi ezali te ezali nde kufa. Okosekwa okosambisama okoyeba mpona nini okozwa bomoi na seko te moto ekoya longwa na likolo okonyokwa mana mpasi na gehene oyo ekobomama kaka lokola oyo olimwe mpona ngonga nini mpona seko mpona seko mpe bokonyatela bato mabe na se mpo ete bakozala mputulu na se na makolo na bino na mokolo mozali ngai kobongisa Yawe na Bibele alobi bongo. Malaki 4:3 nini ekokomela satana boni akomela seko boni tokokanisa kaka mpe kaka makanisi mabe mpe mpasi na mokili oyo te Ezekiel 28:18-19 elobi yango wana ngai nabimisaki moto na kati na yo azali koloba mpona satana yango esilisaki yo mpe ngai nabongolaki yo putulu na moto na mokili na miso na bato nyonso batalaki yo
mpe okozala lisusu soko mokete. Eyokani? Ezali pete boye. Kasi ekoki kobebisama na pete nyonso soki bolingi kobebisa yango. Nse nde mpe na misala na nse mpe na misala nyonso kati na yango eko nse mpe na misala na yango nyonso ekotumbama 2 Pierre 3 10. Mabele oyo ekopetolama na moto nkolo akoumela nsima na elaka na ye te lokola bamosusu bazali kokanisa ete akoumela kasi azali na motema molayi epai na bino alingi te ete bamosusu babeba kasi ete bato nyonso bakoma kobongwana na motema. Libaku moko ozali na bomoi mpo na kozwa mokano na suka na bomoi oyo okozala to na kati na Kristo to okozala kati na Kristo te. Soki ozali kati na Kristo ozali na bomoi, soki ozali kati na Kristo te ozali na bomoi te. Mpe bakobima ba oyo basalaki malamu kino lisekwa na bomoi, ba oyo basalaki yauli kino lisekwa na kosambisama. Jean 5:29. Bone yokani na kanise yokani zambi kelelo ekoloba mpe bakufi bakosekwa na kozanga kopola mpe biso tokobongwa motindo mosusu. Zambi ekoki ete nzoto oyo na kopola elata kozanga kopola mpe nzoto oyo na kufa elata kozanga kokufa. Bongo liloba likokoka oyo ekokani ekomami te kufa esili komelama na elonga. Nsima wana masumu esili kolongolama, basumuki balimisami, bademo balimisami mpo na libela. Nzambe abandi bokele na sika na mokili na monaki likolo na sika na sika na likolo na sika na se na sika na se na sika mpo ete lola na liboso na se na liboso esili kolongwa. Apocalypse 21:1. Nzambe akolongola pinsoli nyonso na miso na bango mpe kufa ekozala lisusu te na mawa na kolela na mpasi lisusu mpe te mpo ete makambo na liboso masili koleka. Bongo na esika na kozala na lola mpe komonaka bato mabe konyokwama kino okosepela na mpasi na bango liteya na liboma liboma na bongo ezali te na Biblia, ezali liteya na kipakano mpe euti mbala moko na Babilone mpe eteyamaki na mokili mpe endimamaki na mokili na mangomba nyonso na losambo oyo na kati ezwami mpe mangomba moko na Bakristo. Pe Bakristo yango bakei mosika na makambo yango kino na kokotisa makambo na bapakano kino ete na kati na bakatedrale na mokili lelo bozali kotambola na batempelo na bakufi na bapakano. Losambo na Anubis ezali losambo na Kristo te. Nyonso mibale ezali na ndenge na yango moko. Kristo alaki ete ata ozali na mawa pinsoli ekozala kaka kino ntango wana Kristo akolongola pinsoli na miso na yo. Nsima okozala na kimia mpe na esengo mpe lisumu moko te ekozala na mokili oyo. Liteya na Biblia nde yango wana mpona kufa. Sikoyo lobi tokoki koloba mpona lingomba na Nouvel Age. Nsima tokoki kotala na komona nyonso wana ezali mikolo oyo na kolakisa bino bilili lobi na kolakisa bino makambo oyo na solo nanu botikala koyoka te mpe na kolakisa bino makambo ndenge nini wana bato oyo bazali kosambela mpo ete bapesi nkombo na ye. Nazali koloba mpona bato na nyau oyo mikite, nazali koloba mpona bato minene na mokili oyo bozanga liteya na lobi te mpe boya mpo botala lokuta oyo satana abongisi mpona mikolo na suka. Kasi soki ondimeli oyo tosili kolakisa na etando mpokwa oyo mpe oyo ezali na Biblia okomona lokuta wana ndenge ezali, tika ete nkolo apambola bino wana bozali kososola makambo oyo ata ososoli yango mobimba te yaka lisusu lobi mpe tomona lokuta oyo. Tozali kokende na makambo na mikolo na suka sikoyo ekozala matena nkake matondo mpona boyei. Nzambe apambola bino.